Ezalaki na prix ya 26 livres et nga nazwi yango na 6 livres na sale. Nde nalati boye, nalati même pas 15 livres. Boye ba prix tolingaka. Cardigan na biso oyo e naye kozwa yango na sale na prix ya 30 livres. Bien, cardigan oyo kolata yango avec même jupe, nde nalati yango comme ça, esali yango vraiment joli et j'aime. Eza vraiment kilo cardigan, eza même oyo okolata yango même na hiver, donc evandi nga vraiment kitoko na nzoto, vraiment simple. Oza na mposa te ke oyo eloko moko ekanga yo. Et pantalon nanga eza pantalon ya lin, donc j'aime bien ce look. Mais eloko sema eba esenga robe oyo eza vraiment Bonjour les belles dames, j'espère que vous êtes très bien. Nga pe naza bien par la grâce de Dieu. Comme omona nga naza awa ya kotelema, nabi ke tomeka nanu bilamba oyo boyebi ke ba sale eza vraiment partout et boyebi ke nga shop na nga nalingaka mingi eza Zara na H&M. Là naza na quelques articles ke nazwi na Zara oyo vraiment nazango mpana ba prix moko. Donc biso surtout ba prix tolingaka yango wana. Donc batiela bino ba prix na écran pour que iso nasali naso na bi prix ya mabe, peut-être eloko ezalaki nasombaki au moins quelque temps et nazalaki mwa occupé et tout. Donc voilà, nakoloba d'abord kezala abonné na La Rose Show, aimer, partager vidéo ekosala nga bien makasi. Vidéo oyo tosala ezali lookbook te, ezali seulement komeka bilamba, nazoprésentele bino seulement biloko oyo nga nazwi na sale, ok? Mais soki okomona nde La Rose akolata yango mpona asala yango sauce, kende na Instagram na nga oyo ezali La Rose Show, d'accord? Donc voilà, comme bozomona, naza na carton na nga ici ya Zara, carton na biso, et na kati ya carton na biso naza na quelques articles. Comme nalobi, eloko ya liboso naza nango ezali ensemble na biso comme ça. Donc bino botala nga, nga naotala miroir, ok? D'accord. Donc nazali na ensemble oyo comme ça, j'aime, nasepeli nango. Okolata yango, maboko nango nazongisa normal, maboko nango c'est comme ça. Soki oye nango, taille oyo nalati na chemise ezali taille L, pantalon eza taille M et crop top natie na kati ezali ya H&M. Wana tolobela yango aire moko. Donc voilà, nalati yango comme ça et maboko nango eza mikuse, je sais pas pourquoi bi maboko mikuse. Taille nango comme mpe eza taille L, eyebima vraiment L te. Mais soki nami nalata yango, comme tokomi na mwa été, mwa moi, na ngumba maboko comme ça pour ke nasala yango joli, na ngumba maboko comme ça. Mais comme oyebi ke nga vraiment pantalon tissu nalinga te ezala nga ya kokanga comme ça, j'aime pas. Nalinga pantalon tissu na look oyo ezala nga L. So ezalaki nga L, elingaki esala yango mwa molai mpe elingaki esala yango serré a boye te, ezosala ezomatamata aire nyonso, elingaki esala bongo te. Mais sunu te, j'aime bien. Okolata yango comme ça avec crop top na se. So olingi otika libumu comme ça, otiki, mais soki olingi te, olati no sengelo normal, eza na problème te. Ou bien soki olingi, okoki kokanga lizita comme ça mpona esala yango sexy na été. Mwa lipapa moko ya bien, sac no moko ya bien, lunette no moko ya bien, ozobeta mwa tour. Ensemble oyo eza vraiment joli. Mais comme nalobi ke eloko naza mwa déçu moke ezali pantalon, parce que pantalon ezali na taille M. Ensemble oyo mpo na ngai nazozongisa yango. E mpo na bino na ndako, bomoni ensemble oyo koma? Tikelanga commentaire na se. Na carton na ngai nazali encore na ensemble mosusu oyo nakolakisa bino. Oyo ezali ensemble na nga préféré. Donc nazali na oyo ezali blazer, mais eza vraiment pepele. Oyo kutu eza kilo ke oyo j'aime pas vraiment tissu ensemble oyo. J'aime bien tissu ensemble oyo comme ça, batissu moko ya pepele mpona été. Donc voilà, oyo ezali taille M na top nango ya likolo et na pantalon nazwi yango na taille L. Donc wana tokomeka yango na bino ensemble, ok? Voilà ma belle, ensemble na biso yango tolati na nzoto. Ensemble oyo j'aime bien parce que tissu nango, comme nalobi, eza tissu moko lokola foulard comme ça, tissu moko vraiment ya pete. Veste nango eza vraiment pete mpona été comme ça, j'aime. Soki na bino alata yango, ngai nakotia yango oyo ezali crop top na kati. Et malheureusement nde loquette ko bozomona eza monene parce que ezali L. Mais pantalon j'aime bien comme evandi nga. Eloko na kosala, na okende mpa tailleur akangela biso yango comme ça mpona ezala comme ça. Nga alinga pantalon tissu esala nga comme ça, ezala nga monene te. Pardon, ezala nga mokie te, ezala nga monene comme ça, j'aime bien. Donc elle vraiment evandi nga kitoko et nasali bien aussi nde nazwi top nango, nde nazwi tokoba lokola blazer, ok, nde nazwi veste nango na M, parce que na M ekoki ngai mpe bien. Oyo nakotouche yango te, parce que look nango ifo ezala lokola yango baluka oversize. Eza na babouton mibale, donc okotya na crop top na kati, okotya singlet na kati, comme yo moko olingi. Mais eza vraiment look moko ya kitoko mpona été. Ça vient comme ça et na nsima na biso, c'est comme ça. Bakitisi yango makasi te. Je pense que ezalaki na prix ya 60 livres, 50 livres. Bakiti, nazongo na prix ya 30 livres et pantalon nazongo na prix ya 17 livres ou bien 15 livres. Mais nazokanisa vraiment ke ensemble oyo nakogarde yango, parce que ata soki ozokende lokola mwa barbecue, oza na mposa mpenza kolata trop te, ensemble oyo kolata yango avec talon, avec lipapa se ekosala yango vraiment kitoko. Eza mpe na poche wana. I like it. This I like it. I think this na ogarde yango. Je pense qu'ensemble oyo na ogarde yango parce que j'aime bien. Mekanga na bino, nazwaki oyo ezali jupe na ngai ya satin. Comme oyebi ke satin eza vraiment vraiment na fashion, et jupe oyo nazwango na prix ya 5 livres, donc tobaka 6 livres. Ezalaki na prix ya 26 livres e ngai nazwango na 6 livres na sale. Et nazwi yango avec top oyo comme ça, serre-corps oyo bozomona ya col roulé, que j'aime aussi. Eza ba serre-corps ya col roulé na batango toza nango malili, eza vraiment makasi te, okolata yango comme ça. Non, mais kongo mibale. Et serre-corps oyo nazwa na prix ya 8 livres, oui, 8 livres na Zara. Et tokomeka biloko oyo mibale, après nazozongela bino, d'accord? Ok, ma belle, wana nameki. Comme bomoni, top na ngai na jupe na biso ya satin, naotala na kitalatala ndenge evandi nga. Top oyo j'aime bien, mais top oyo, soza na manzaka milai, il faut keba so ekoti na minzaka, etikali dessous, parce que tissu nango eza vraiment pete, eza vraiment vraiment pete. Mais the thing I like, eza col roulé, mais ezali na tissu moko vraiment na batemps oyo toza nango malili, eza vraiment makasi te, moi mpe eza makasi te. Donc oyo vraiment ekokende na batemps, basaison oyo toza nango sikoyo awa na Londres. J'aime aussi. Na prix ezalaki na près 18 livres et nazwi yango na 8 livres, ma belle. J'aime, j'aime. Donc I like nde evandi nga na nzoto. E eloko mpe nasepeli na jupe na nga ya satin, parce que eza élastique, eza na élastique. Mponga bajupe basatin ekomanga na problème mpo koka na loketo. Oyo sikoyo eza na élastique e eza bien mpona lata yango na taille basse. Donc comme ça, mpo na nga c'est bon. Soki olingi kotika libumu libanda te, okokitisa yango comme ça, eza na problème te. Mais nga soki nalata yango mpona esala yango kaka mwa sexy, ok, naolatela yango lokola comme ça, ok, ezosala loko ezotika te. J'aime. Donc là bomoni konga na bandako nde nalati boye, nalati même pas 15 livres boye. Baprix tolingaka, ok, Zara, baprix tolingaka yango, même pas 15 livres. Okotya lipapa na so, oza lipapa Hermès ya pembe, okotya lipapa na Hermès ya pembe, oza lipapa Hermès ya mwindu, oza lipapa ya Hermès ya marron, okotya mosaki no moko ya bien, ma belle. Nani yango akoyeba, hein? Nsima na biso, c'est comme ça. Là tozokɔta na eloko mosusu. Nazwaki oyo ezali jupe na biso comme ça, oyo bozomona, jupe oyo baplu. Nalingaki yango kala kala kala, mais tellement nazalaki na mwa libumu, namona peut-être esimbanga te. E nabaki ke nameka yango sikoyo, nameka yango sikoyo nga na bino, totala soki kosimba biso. Ok, nazwi jupe oyo na 6 livres aussi na Zara, ekitaki na 6 livres e nazwi yango na taille L. Prix nango normal ezalaki na prix ya 26 livres e ngai nazwi yango na sale, comme nalobi, na prix ya 6 livres. E nayebi te so boyebi lisusu top oyo. Top oyo bozalaki na prix ya 70 livres, 70 livres na Zara, cardigan na biso oyo. E naye kozwa yango na sale na prix ya 30 livres na Zara. Etikalaka moko oyo en ligne, ok, nazwa na prix ya 30 livres, parce que oyo nazalaka nango boye ya crème, nazongisa yango po 70 livres na top mpo na cardigan, nabaki c'est trop cher. Maintenant naye komona ke temeki nasepelaki nango, mais couleur ya cream wana ezalaki nga te, esilaki. Eta namoni couleur oyo ya gris, nasepeli nango mpe. E ezaka même bamarque, mais couleur différent. Nasepeli nango. Batalaka try-on na nga, bakomonaki nalakisaki cardigan oyo. Nami nameka cardigan oyo na jupe oyo, totala no nde ekosala. Bomoni nde nini te, namoni naomeka cardigan na nga na jupe oyo, parce que jupe oyo eza baplis, eza mokuse. Nameka cardigan na nga na jupe oyo. Ok ma belle, là namekeli bino cardigan oyo. Cardigan oyo Zara. J'aime bien, basalaki yango na deux couleurs. Couleur nameka liboso kaka nabiki ezalaki couleur ya cream. Et nazongisaki yango mpona prix et tout. Donc malanda otala yango, malanda ozala yango na sel. Mpo nga tala so nasepeli na eloko, nameki nasepeli nango, namoni ke prix nango eza quand même likolo, nazongisa yango e na sel nde naozela yango mpo naza nanga pressé te. Ok, e to namoni yango na sel, na sel ezalaki te sili e naye kotala, naye komona oyo ezongi na taille S. Donc nalati yango na taille S e ekoki nga mpe bien. J'aime bien cardigan oyo, kolata yango avec même jupe nde nalati yango comme ça, esali yango vraiment joli. Talon moko ya noir na se ekosala yango kitoko. Okolata yango avec pantalon ya jean, pantalon ya tissu, cardigan oyo ezokende vraiment avec tout. Comme nabi batiaka na prix ya 70 livres, mais ngai nazwi yango na sel na prix ya 30 livres et je pense que tokosala na bino video oyo bakitisi yango encore na prix ya 20 livres, mais eza te. Ok, mais talaka, peut-être moto akoki kozongisa e omoni yango ezongaka aire moko, mais sunu te. J'aime bien comme evandi nga na nzoto e na nsima na biso eza biso comme ça. Resto na ntango mwa malili ezalaka, oza mposa kobima mwa sexy mais respect, obombi nzoto, sala vraiment alake. Donc voilà, wana tokoka kokota sikoyo na jupe na biso oyo nalakisaki bino e nakolata jupe na biso nalakisaki bino na cardigan oyo. Cardigan oyo mpe nalingaka yango mingi parce que Zara vraiment mikolo oyo abimiselaki biso bacardigan vraiment ya kitoko, mais baprix nango ezalaki mwa likolo. E cardigan oyo j'aime bien, nazongo na taille L. Nabisemaki nameka oyo nalati eza taille S, mais oyo eza taille L. Nabiki nameka na nzoto e prix nango ezalaki na 50 livres, mais ngai nazwi yango na prix ya 30 livres aussi. Donc voilà, nakomeka cardigan oyo na jupe na biso oyo ensemble, totala ndenge ekosala. Ok ma belle, là look na biso ça fait comme ça. I like this look. Esali nga lokola mwana moko boye ya 15 ans, ezongisi nga lokola mwa 16 ans. Mais c'est cute, c'est mignon. I like it. Even the skirt, I like the jupe nde esali nga, esali kitoko. Babe, oyo nalati ezali taille L, mais L yango ekoki, c'est différent, eza mwa monene moke ici, mais ça se montre pas vraiment parce que eza look nango mpo nakobaki na bouger bouton nango mpe ata natia awa, so nangi ke oyo etia awa pour que eserre mwa ndambo na loketo. Je pense comme ça c'est bien. Mais comme ça c'est bien. Oyo eza taille L oyo nalati, j'aime nete so na garde yango, botika commentaire na se. C'est bon, car ça. Bayeba elamba par rapport à mapeka. Tu vois les lignes ici? C'est là que oyeba soki ekoki ou pas. Donc pas loketo, c'est ici. Mais so nalata jupe oyo, nakolata yango avec collant parce que comme ça nayebi te na nsima ça fait comme ça, c'est vraiment short, eza mwa mokuse. Mais so nalata yango, nalata yango avec collant, bakolo esalaka emonisaka nzoto wana vraiment ya bakola pepele wana. Yeah, nalata yango na batango tokoma lokola mo ba malili ezolingi ekota biso nde na banalata jupe oyo avec boots ya mokuse, boots ya molai, jupe oyo ekosala kitoko. Nakogarde yango, nakozongisa yango te, nakogarde yango, mais nakosala look na yango oyo ekozala na collant pour que nazala à l'aise, parce que comme ça vraiment mwa mopepe ye omonaka biloko ya madame nyonso ebimi libanda. Ok lol, donc voilà la box na biso. Tozali na oyo ezali robe oyo bozomona comme ça. Na robe oyo nazwaki, robe oyo ezalaki na prix ya 36 livres et nazwi yango na prix ya 12 livres na Zara et je pense que bakitisi yango lisusu. Donc mais eza te esili, mais talaka talaka bamosusu bazongisaka babiloko. Donc nasepelaki na jupe, nasepelaki na robe oyo to namonaki na Zara na bayebaki eza robe moko kitoko, baplis comme ça ezalaka bien. So nozala no relax, ozala vraiment te koza étouffé étouffé. Na robe oyo ya baplis ezalaka vraiment kitoko, mwa lipepo no moko ya bien na makolo, saki no moko ya kitoko, lunette moko ya bien, barobe oyo esalaka kitoko. Donc nsima nango c'est comme ça et liboso nango c'est comme ça. Nazwi yango na taille S et tomeka yango na bino ensemble. Ok les belles dames, la robe na biso c'est ça, c'est comme ça. Evandi nga vraiment kitoko na nzoto, vraiment simple. Oza na mposa te ke oyo eloko moko ekanga yo mwa moi boyo bamoi etunga te, biloko ekangikangi biso na nzoto. Mais robe oyo eza vraiment simple, mais ezogive. Donc eza simple, mais eza te ke lokola ya bakoko te, eza simple mais ezogive. Donc esali nga vraiment kitoko. Ozo nalata yango, nakolata yango lipepa na nga moko ya bien na makolo e nakoti yango même ceinture. Ekosala yango mpe kitoko. Landa nga na Instagram na nga, La Rose Show, soki omona nde La Rose akolata yango, même avec ceinture, même soki olingi otia yango sans ceinture, ceinture eza ya mokie, ceinture ya monene te. Soki mpe olingi otia yango sans ceinture, eza mpe na problème te. Mais robe oyo, I just love ndenge basali yango vraiment simple na Zara. Mais robe oyo eza barobe oyo emonisaka basous-vêtement na bake. Soki olati yango, parce que eza na doublure na kati te, soki olati yango, faut otia yango cycliste na se. Soki ozaki moto olinga te sous-vêtement emonana, nakobaki tia cycliste na se pour que ozala à l'aise. Sinon te, nsima na biso, c'est comme ça. Robe oyo nazwi yango na prix ya 12 livres, ma belle. Ça, bomoni que moi je garde ou bien je garde pas? Tikelanga commentaire na se ya vidéo. Mais soki otuni nga, na bake là je vais garder, mpona naluka kosalela robe na biso o 12 livres, na naluka kosalela yango. E nazwaki mpe oyo ezali top na biso oyo, nazwaki yango na 5 livres, 5 livres quelque, donc to ba 6 livres na Zara. Comme boyebi ke ba léopard boye eza vraiment na fashion, e ntango namonaki bakitisaki yango na prix ya 6 livres na Zara, nalobi nazwa yango. Prix nango ezalaki na prix ya 23 livres, mais 23 livres ezalaki 23 livres, mais mpa na ngai ekoki te, parce que nazwi yango na taille S, e S eza vraiment maboko eza serré makasi, parce que tissu nango ezobendana te. Mais sinon eza top moko vraiment simple et c'est joli. Ça là, je vais retourner parce que ekoki nga te. E na kati lisusu ya box na biso, nayaki kozwa oyo ezali top oyo comme ça. Top oyo nazwango na prix ya 10 livres na Zara, e prix nango original ezalaki na prix ya 26 livres. E nazwango na taille M, e taille M ekoki, mais naoyeba te. Bozala mekela bino yango, bozela. Ok, ma belle, la top na biso eza comme ça, comme bomoni yango. Nayebi te, I don't like it, j'aime pas vraiment ndenge ezali. Batiango kote otisi, kote polo, kote chemise, kote oyo polo. Comme bozomona, mopanzi moko ko bomoni eza biso comme ça, e mopanzi mosusu eza biso comme ça. Donc je sais pas, je pense pas que na regarder top oyo, je pense pas même. Non, na eza vraiment te, je pense pas. Donc nalati wana pantalon na ya H&M ya lin na, je pense pas. But anyway, wana na Zara tosilisi. Naomeka quelques biloko oyo nazwi na H&M. Tomeka na bino biloko mosusu nazwi na H&M. Eza biloko ya sale te, biloko mosusu ezali ya sale. Ok, ma belle, chemise oyo nalati ezali chemise na ngai ya lin, e crop top na kati mpe ezali crop top ya normal ya tricot, ko bozomona. E pantalon na ngai eza pantalon ya lin. Donc j'aime bien ce look, eza look ya H&M. E chemise oyo, j'aime bien qualité nango ndenge ezali. Comme bozomona, eza vraiment chemise moko vraiment kitoko, couleur moko vraiment kitoko mpona été. Donc là, vraiment rien à dire. Okolata yango avec pantalon ya lin ndenge nalati yango comme ça. Okolata même chemise na biso avec pantalon ya jean, pantalon ya tissu, ekosala yango vraiment kitoko. Ngai nasombi yango mpona nalata yango comme ça avec pantalon ya pembe ya lin comme ça, ekweyi nga ntina sa mabele. E pantalon na ngai nazwi yango na taille M, yeah, nazwa na taille M. E chemise, alingaka toujours chemise na nga, comme na bato alingaka toujours chemise na nga ezala monene, e nazwi chemise na nga na taille L. E crop top na nga na kati, nazwi yango na taille S. Donc look na biso oyo ezali look ya H&M. Donc soki ongo omatisa maboko, maboko nango eza comme ça. Mais nga soki nalata wana, otika maboko nango comme ça te. Comme boyebi, nakomatisa maboko na nga comme ça mpona esala yango egive, esala yango mwa sexy. Mpe soki olingi, okoki kokanga chemise na biso lizita comme ça, okangi yango lizita. Mais nga soki nalata yango avec ces pantalons ici, nakokanga yango lizita te, nakotika yango comme ça pour que natie crop top na nga na kati. Donc oyo vraiment na été, lipapa moko ya bien na makolo, ekosala yango vraiment kitoko makasi. I love this chemise. Look mosusu oyo ekoya kolanda, nazali na culotte na ngai ya lin comme ça, nazwi yango na taille 10 e ekoki nga vraiment très bien. J'aime bien molai nango, evandi bien. E culotte oyo nalataki yango avec top oyo bozomona ya noir comme ça. Eza top moko ezomonisa nzoto que j'aime aussi. Eza mpe ya H&M, eza na H&M Studio. Bobi ke H&M Studio, bacollection yango ezalaka vraiment cher, mais oyo lokola toza na sale, nazongo na prix ya 20 livres. Ezalaki na prix ya 90 livres, bakiti yango na 20 livres. Mais culotte na biso oyo ezalaki na prix ya 37 livres. Oyo eza na sale te, eza vraiment vraiment kitoko. Qualité ya lin oyo basali yango vraiment vraiment joli. Mpe eloko esepelisi nga eza molai nango. eza bien mpe ezali na ceinture wana nde bozomona. So ozalaki oza na problème ya loketo, okoserrer ceinture donc pour que evanda yo très bien. E eloko nasepeli mpe na top na biso oyo eza comme ça. Top oyo eza vraiment top. Mwasi olati yango, motu tu akotala o, c'est vraiment joli. Look oyo esalaki nga vraiment kitoko et I love it. Ce top là, na prix nazweli yango, je vais garder ça. Eloko mosusu oyo nasepelaki nango na H&M, ezalaki na sale te, ezalaki waistcoat oyo. Donc gilet oyo nazwi eza gilet moko ya molai, mais nasepeli vraiment nango te. Nasepeli na molai nango, eza bamarque bagilet oyo nabandaki koluka, mais nasepeli na mapeka nango nde eza te. Eza kitoko, eza na baéponge wana, mais ezogive vraiment nde nalingaki te. Nazwi gilet oyo na taille S. Eza bagilet oyo ekangaka te, eza koma bagilet moko fo ezala loose na nzoto, ezala moko kobina na nzoto. E tissu nango, c'est vraiment joli. Tissu nango, c'est vraiment joli, j'aime bien. Eza vraiment tissu moko expensive, qualité ya H&M. Comme naloba, qualité nango vraiment ekóma likolo, bamatisa vraiment qualité nango ekóma likolo. E prix nango, nazwa na prix ya 42 livres. Oui, ezalaki na sale te, eza na prix ya 42 livres. E nalataki yango avec culotte na ngai na mpe ya lin, donc lokola bambe baza balin, ezalaki vraiment kitoko. Mais naza vraiment sûr te na gilet oyo, soki nagarder yango mpe nazongisa yango, naza vraiment sûr te, nazotala nanu. Mais sinon te, culotte na ngai ya lin là, vraiment je vais garder parce que I love ndenge evandi ngai mpe molai nango, rien à dire. Eloko mosusu oyo nasepelaki nango na H&M ezalaki robe na biso oyo bozomona ya orange, noir, gold. J'aime bien ces robes, mais eloko sema eba esenga, robe oyo eza vraiment mokuse, eza mokuse, mais eza ke kota babassin eza mwa ya kokanga, e kota loketo eza ya mwa monene, nayebi te. Mais sinon te, eza nango robe kitoko, eza bini bozomona yango na nzoto, eza bien. E eza na madusu wana, comme bozomona, eza na madusu awa, eza vraiment simple. E oyo ezali na collection ya studio na H&M, e batiango na prix ya 100 135 comme ça, bien 140 si je me trompe pas, mais eza na sale te. Na beseme nalakisa bino alake, c'est différent, couleur nango eza bien, molai nango nde mpa nango ebimi vraiment mokuse. Mais sinon te, eza bien, mais eza vraiment eloko oyo te ke nakoki kogarder, ke nakobanda kolata, non. Mpo nangi vraiment nakoma kosomba biloko oyo eza ke nakobanda kolata, ezalaka te kosomba biloko kaka mpona fashion, non. Mais sinon te, na moto akozala mokuse bien, moto amoni ke kosimba ye robe oyo, meke yango na nzoto, okomona ke ekozala mabe te, eza nango bien. Mais mpo na nga vraiment nasepeli nango vraiment te. Ok ma belle, mpona H&M, look na biso ya suka, c'est ça. Eza top oyo bomoni, e top oyo eza na collection ya H&M Studio. Donc j'aime bien ce top, eza vraiment nga linga mingi biloko ezalaka emonisaka nzoto, mokotia crop top no na kati, donc ndeka yo moko omoni kokolatela yango. E top oyo, chemise oyo nazwi yango na taille S, e taille S ekoki nga bien. Eloko oyo ezosala chemise na biso spécial, na maboko nango nde bozomona basali yango maboko ke ekoti comme ça, eza vraiment maboko milai comme bozomona wana. Donc so olati chemise oyo, oza na mposa même pas ya kotia baaccessoire na maboko, parce que là ma chemise déjà ezogive déjà. Donc eza bamarque oyo batissu oyo bozomona emonisaka nzoto nde bozomona wana. E na prix ezalaki mpe na sale na H&M Studio, je pense que nazomona prix 19 livres comme ça, euti na prix ya 50 livres, donc bakiti yango na 19 livres comme ça. Et top oyo j'aime bien, même nde nalati yango comme ça avec pantalon na biso oyo, ezosala vraiment joli. I like it, ça fait joli. Regardez-moi ça avec talon moko ya bien mpe lipapa moko ya noir ya bien, ça fait joli vraiment na pantalon na nga lin, rien à dire. I just love this top. This top, nayebi te, botika commentaire na se, na garde yango to nazongisa yango. Mais nayebi ki oyo so na garde yango, nakobanda vraiment kolata yango avec beaucoup de look, même kosalaka tout en noir, top oyo kosala yango vraiment kitoko so olati tout en noir. Donc nayebi te, I love it. Anyway, H&M mikolo oyo, bravo. Donc voilà, bale belle dame, eloko nini oyo esilaka te, biloko oyo ngai namemeli bino oyo mpona temps oyo toza na temps ya sale, biloko oyo ngai namonaki ke nakoki koafford yango nde nasombi. Ngai nazalaka mingi sale ya Zara ekoma vraiment na mwa suka, mpo soki ekomi na mwa suka, bakitisaka babiloko vraiment na prix ya se ke soki eza na début, biloko ezalaka toujours na mwa prix likolo. Mais soki olobi, soki oza moto ozalaka taille ya monene, soki olobi ke ozela baprix Zara ekita na mwa suka, ozala esi na bataille te, donc bataille ya minene nyonso ekozalaka ekokende. Mais soki oza moto oza bataille ya ba S, M, donc bakezela vraiment temps sale ebandi, kozala pressé kosombasomba te, zela yango ntango mpenza. ke sale ekoma vraiment na mwa suka wana. Omonake biloko fallait ozwa peut-être na 10 livres, okozwa yango peut-être na 4 livres, na 5 livres. Donc baprix moko vraiment ya kitoko. J'espère que vidéo oyo tosali ngai na bino esepelisi bino. So omoni ke vidéo oyo esepelisi bino, tosali yango comme ça. Bobaneke tosala lookbook, désolé, parce que là naza vraiment fatigué, mais nabaki nalakisa bino biloko oyo nasombi, to partage kaka. Esalaka toujours bien na temps oyo ezali ya basale. Tikelanga commentaire na se na biloko oyo nalakisi bino, eloko nini yo vraiment okoki kosomba na oyo La Rose alakisi yo. Ok, kobosa te kozala abonné, kopartage, koaime, ekosalanga bien makasi. Nzambe azala na biso, Nzambe abomba biso. Tokutani mokolo mosusu. Ntina te ekomi na ntina. Bye.